Sachez que tout refus de communication est une tentative de communication. Tout geste d'indifférence est un appel déguisé. Communication Nalingala, votre premier magazine d'actualité, bascule en 3.0. Étant donné que la tendance actuelle du marketing place l'humain au centre de tout intérêt, tout se fera désormais à votre intérêt. Communication Nalingala, dans sa version 3.0, pour la promotion d'une communication interpersonnelle, intersociétale, interorganisationnelle et internationale. Communication Nalingala, nous vous aidons à familiariser vos produits et services avec vos potentiels consommateurs à travers une communication adaptée. Tout sur l'actualité. Encore et toujours, l'équipe de professionnels pour résoudre vos problèmes de communication. Le magazine vous sera présenté par les lions de la communication en RDC. Bandele ya weekend et la mubisika non so bozali kolanda communication na Lingala SNL. Merci pour la fidélité na binou. Clôture ya séminaire ya CENI na ND sur Masolo et Taliba élection et salama kilobi eleki alpha olinga pour na compte SNL. 3 mois durant bandeko ya National Democratic Institute NDI na Commission électorale nationale indépendante basangisaki bactère politique ya majorité ya opposition. Il y a société civile peine à congolais ndenge autour il y a thème réflexion prospective sur les processus électoraux à RDC. Tina y atelier o ezalaki que ba congolais ba sangisa makanisi na bango pona koye ba kobongisa processus électoral na mboka na biso. Na katiwana séminaire oyo s'éclataki na 4 groupes thématiques oyo durant 10 semaines ba sangisa ki makanisi na bango. Le jeudi 10 octobre ezalaki clôture ya misala na présence ya madame Eva Thompson, représentante ya NDI na RDC, pe leurs excellences messieurs les vice-présidents na rapporteur ya CENI. Par la même occasion, ba participants ba profitaki pona ko remettre ba recommandation na bango na maboko ya vice-président ya CENI oyo a représenté ki messieurs l'abbé président. Processus électoral ya mbaloyo ezoke ne malamu na CENI na NDI. Azali déterminé ya kosunga population na ba problème oyo bazali nango honorable Franck Diongo toujours na pointe. Azala kana souci moko ya social ya peuple congolais surtout ya bana ya Kinshasa mingi bana ya Lukunga bazala na kimia yena ni botu na ngai honorable Franck Diongo mwana ya mboka ndenge ba benga kaye président ya parti politique Mouvement Lumumbisa progressiste na problème oyebimaki ya terrain pelse ya Lingwala ndenge sango panzanaki bateki yango nani ateki yango honorable Franck Diongo azwaki invitation ya bana ya Lingwala ya solo oyo balelaki ye balobi molobeli azali se moko na Lukunga oyo soki alobi na bakonzi ya mboka pe peuple na population mobimba bayo kakaye yo honorable tale la biso likambo oyo terrain pelse etekami po deja clôture selemaki tout autour ya terrain pe babanaki deja kotonga yango akendaki kokutana na ministre affaires foncières pe amobilizaki bakondi ya ndenge na ndenge po na terrain ya pelse awa na Lingwala ezonga na maboko ya bana Lingwala. Après ba démarche nyo so finalité zalaki que ministre yaki pe ba kondi ya ndenge na ndenge ba yaki ko palpe di doigt elongo na ye moko honorable Franck Diongo ata lokola bato ya mitema mabe ba salaki mobulu kutu matsa se betaki kasi kimia ekotaki po la police zalaki wana po na ko sécuriser masolo nyo so délégation ya munene ya ba kondi ya mboka. Oyo boye ba ke fale ba ya lelo. O na yepsa kibino. Boyo ka message officiel ya ministre affaires foncières. Gouvernement alobi boye. Mabele oyo ezali mabele ya l'état. Ezali mabele ya mutu moko te privé. Donc oyo makambo
basalaki ya mobulu gouvernement hôtel de ville baboyi yango yango tokolongola nabino elongo batole nyoso yo batse pona lopango bana lingwala bazanga ki malobate yoka nenge ba komunikaki na lingwala auto confirmer que azali na souci ya ba peuple muto azali mandataire officiel ya ba peuple o azaki na faute ezala ki fraudete faute ezala ki universel se peli na honorable Frank Diongo Lingwala basepeli basengi merci na honorable Frank Diongo mane ya mboka oyo nyonso bazali koya kosala ba mwanza ya pamba po solution si ezwami bakonzi batelemi kasi lokola zali kaka molobeli oyo bana nyonso ya Kinshasa bapesa motema na bango na problème oyo ezwaki bandeko bazali koyokola na IM esengelaki balongola bango bayaki kokutana na honorable Frank Diongo akenda kitie pa ministre ya santé kuna pe azwa ki solution po na bango ministre anilaki arrêté na ye bana IMS yetonda ki bango na mitema mokole ya lelo bayaki kokutana na honorable Frank Diongo po na ko remercier ye tour à tour balobaki boye ye moko pe mwana mboka bakisaki boye honorable Frank Diongo merci au wapi na batano vraiment do baby saki oui, en babiso, au disposé de la table, on a dit que je suis vraiment un excès. Le ministre a fait une réponse. Et en Amalamu, Bana et Sengeli Bazonga Koutanga Kaka, Nayem, deux ans, on a dit que je suis troisième, quatrième, Ti Basilisi, et classe Wana, diplôme na bango pe l'État pour reconnaître Yango, Bago Sapé Misaï, et Zana l'État, et Zalana privé. Tolo Balisusu Ninye! Honorable Frank Diongo alobi permanence na ye na venir enseignement ba porte etikali ya kofungwama pona ba problème nyoso bozali na yango ezali lié na ba conflit parcellaire ba conflit ya ndenge na ndenge pona koti ya kimia surtout social ya peuple congolais na kimia nyoso bo hésiter te kopusa na pembeni na ye Kinshasa awa na Kinshasa pe na Congo mobimba ezali na bon honorable oyo bayebi ko défendre population vedi ba électeur na bango kuna na assemblée nationale pe na population parmi bango papa bozali komona oyo honorable Frank Diongo mwana ya mboka azala kaboye mbati viste te kasi mutu oyo apusa na kapembe na population avandaka na population ayokaka population atambolaka na mituka ba vitre ya kokita pona zana contact na population honorable Frank Diongo papa kende se liboso peuple a sali sima na yo eh hey, qui dit mieux kaka ba mwanza ekeyo oui pona enseignement en qualité kende na université panafricaine du Congo ba inscription ezali ko salama. À quelques heures, il y a rentrée académique. Papa, maman, moi, na okotanga wapi. Si kana yebi sayo ke l'université précurseur, il y a LMD, licence, master, pe doctorat, et zali kaka université panafricaine du Congo. Université panafricaine du Congo, et zwami mosikate papa, maman, yeba ke ben scripte zali ko continue avec impact na idéologie. Si route matadi avenue MPC numéro 1, na commune ya monga fula ozamo bimba. Ami finaliste, nana vu déjà inscription. Bongo yo, au parole fufu la moutou. Ozo inscription te. Yo! Yo kaka si va fantage à l'université panafricaine du Congo te. Salle informatique très bien équipée. Étudiant nos azali devant machine. Azali ko panze informatique na ye. Et bongo koto ya bibliothèque. Kuna kutu kosakana te riche ya makasi. Soki publication moko esalami na Europe to na États-Unis directement na université panafricaine et koti na bibliothèque na bango avec impact na idéologie. Dolo balisusu nini papa mama, si nda mwana na yo asala inscription na université panafricaine du Congo,
Boba place est allée limitée. Université panafricaine du Congo, précurseur ya LMD, mon côté na terrain. Et anormal, et yo. Lelo Sonal va remettre qui prix à grand lot 17 millions à gagner en Haïti. Lelo vendredi 11 octobre, Société nationale de loterie Sonal en sigle, basa qui remise y a pris y a grand lot Oyo et Zaliko s'évaluer na 17 millions de francs congolais. Et Salamaki na présence y a ADG y a Sonal, Madame Marie-Louise Ekpoli, ba Jean Peba cadre y a Sonal. Après vérification, remise y a chèque et Salamaki na mis y a Batounyonso, pe Madame la DG y a Marie-Louise Ekpoli. A benga ki batu nyon soba ya kubeta pemi. Il y a pas longtemps to tego pesa nini lo ya 59 millions. Semaine passée na katanga to pesa ki ya 12 millions et ta suko semaine de sous to pesa ya 17 millions de francs congolais. Et l'autre senga na ba congolais ke babeta ba jeune abisso. Ba jeune abisso comme ça bato ba millionnaire et comme ça bato ba milliardaire. Ce que la pauvre de l'olobi na tongo comme riche. Po banga na binote Sonal na fin de l'année Oyo a bombé libino ba surprise ebele yoke lokoyo na bosenga na bino bosala confiance na Sonal obeti na pemi oziba million obeti Africa million oziba million mikolozia pe simple étudiant ya izipa gagnant ya prix Oyo de komo balinde komo si beta pemika kandenge de ko ya gagné lobby pe ko za la tour na yo ozo zela nini eke yo ba revendeur ya Gino en plastique ba visitant ki usine ya Bracongo pichu lonkola za la kiwana. Lelo na usine ya Bracongo délégation ba distributeur BG ya Gino en plastique tope oyo babengaka ba client pété bayaki ko visiter ndenge nini boisson sucré wana esalamaka avec un pacte pay idéologie et bandaki nanu na mwali solo na ye moko numéro 1 ya Bracongo DG pe après wana monsieur Gilles directeur commercial pe marketing ya Bracongo nde accompagné ki délégation wana na ba collaborateur na ye po ba kende ko visiter lo lenge nini Gino en plastique esalamaka ko banda na ebandeliti na produit fini. Et les kaki qui toko bokondi maté na souka mo réception et salamaki kolia komela ezalaki au rendez-vous en tout cas et les kaki qui toko bo eliki bien tout juste solution à problème nyonso si ko vraiment problème est commis sans problème parce que tout monde DG tout monde numéro 1 ba on nyonso problème exact. Responsable commercial BG Jano Moyi azanga ki malubaté bo baza ba client na biso ba teka kajuna plastique tout travaille na bango pendant moi temps ebelé yango to pensa ki lelo to yamba bango to meka ko partager na bango to sona bango to expliquer bango ndenge nini bakoki sous ko sala davantage po bango ba gagner plus biso pe to gagner plus na souka remise ya ba brevet et pesama ki na bango pe photo souvenir ezanga ki plasté to loba lisusu nini awa Bracongo esi akanga masolo yende leader ya ba événement toujours pene ya ba consommateur na ye Ekeyo! Oui! Une explosion de saveur. Compagnie aérienne Malou Aviation bazali ko informer na ba aimable clientèle na bango na lancement ya ba vol passager na kolanda horaire oyo. Mokolo ya mardi Kinshasa Kisangani ici Rubunya Kinshasa, mokolo ya jeudi Kinshasa Boende Basan Kusu Mbandaka Kinshasa, mokolo ya vendredi Kinshasa Kisangani Beni Bunia Kinshasa, pe samedi Kinshasa Loja Kinshasa. Na acquisition ya appareil ya sika ya type Grumman 159, Malou Aviation zali ko rappeler que aéronef Oyo ezali disponible pour na ba affrètement passager na destination nyonso. Pour na décollage pe atterrissage nyonso na aéroport ya Ndolo, Malou Aviation a rappelé li sous na ba client que atikali strict na horreur na ye hors tout embouteillage. Ceux qui ont été dévoués loterie n'ont eu un cyber café inédit aux alliés n'ont droit à 45 jours à cours d'anglais au Félé. Kinshasa, Congo Brazzaville, Bagangi Bemingi, Bako Sibino Mingi, oh Bango Bazali pour faire voyager des bâtonnets cyber inédit aïe, aïe naïdo
idéologie ya sika, idéologie oyo soki oyé ko betage l'autorité de fait o mi komisi kitoko na suka na yango ozali na kado ya 45 jours oyé koli anglais ofelé asuki wana te ozali na droit ya CD ya Fali Ipupa yalbom na ye kosa leka kado oyo mwana mboka ivoi apesi na bino tobengi bino boya ebele kobeta na sibia inédite osombi formulaire na yo oza na droit ya 45 jours ya kuwe anglais ya ofele tolobi ya ofele plus CD ya El Marabi ya dikap ya ofele sibia café inédite azali kobeti sa gel loterie de ve awa na croisement ya baveni forgeron na Saint-Christophe numéro 18273 quartier Funa na commune Alimete Musikate na Monigo Oza Mubimba Cyber Café Inédit Mokote Kale Koufa Chekeyo oui. Keba na mapa mwambe bebi sakabakaye ya bana pesa mwana chips fresco ako kende classe TikTok. Papara ebele songo azali ko kene kotika mwana ena kelasi bazora tete kosombe la bango chips oyo bana balingaka tela chips ango yango yo chips fresco bana yango ne balingi kolia papa mama tika kosombe la kabana ba chips ya bien te tela chips ya kalite oyo etonda ba energie esalemi na ba condition sengeli ezaka na kombo moko chips fresco Bagou ki toko yo wapi, loko la takata, loko la ya gol, ABC, na jungle, ba chips oyo bagwe zawa, no. Fresco bana ne bazo linge lango, no. Chips ango ne yangwe fale bana baliaka. Secret nangai ezali kaka moko. Pona bana nangava ba kende klas, ata na mbongo ya muke. Soki na sombi chips fresco, o ezali na guya ki toko peza mwesher. Na pesi ba nanga nyoso na longi bango ba ke klasi na kimia. Papa soko yeba kite, mama soko yeba kite, to yebi siyo, mema tayo mukolo na eri anzala, ezo sulaje kitoko po chips fresco, kitoko yo wapi, elengyo yo wapi, chips fresco, lia yango, oni nga nan enerji, sutupo na bana, mokote, eke yo. Pato, kona biso bana kasita kitoko wapi. To Longinzala, tina mokokoli, elongola, chipsa fresco. Cyber Café Jafar Kuna na bon marché, yé pezali kobet sa DV loterie, deux fois te. DV loterie, Cyber Café Jafar, oyo ya bon marché. Na lobi bien, Cyber Café Jafar tenga bien. Zambe ya Deve Loterie azo continue ko pesa service ya qualité na ba client nyonso oyo bazoya pe ba oyo basala confiance na Cyber Café Jafar na croisement venu Flambeau na titre foncier Botel la ba qualité ba photo zali ko kangama awa bazali ko traiter yango selon ba norme oyo esenga makana Deve Loterie na États-Unis d'Amérique ba exigence na makamo nyonso sengaka Cyber Café Jafar secret de veloterie bangonde bayebi yango kitoko yoka communication soko tanga photo te ou réussir te batba gagner te il faut étudier photo yebi que photo eza boy faut ko sala boy et puis tant ko kanga mutu photo faut za na norme demandé les photos aux dimensions exigées nde muta ko sala ke muta gagner eza ba cyber te le lo moni ba sali de veloterie lobby au monde ba secret ba bimie belé belé to ose la sigo au monde si ba les deux boy Lelo na Brazzaville, ye moko aye ko fongola masolo, ya kosembe zate komini ya potopoto. Avenue Mboshi 62, Deve Loterie zali kobeta makuna pona bino ba Brazzavillois. Na Kinshasa, Mokote, Nzambe, Yaya, Koko, Cyber Café Jafar nde mokonzi ya Deve Loterie. Eke yo! La boisson la plus consommée na monde za la kamayi, awa na Congo tome la kamayi ABC. ABC fraîche pure! Bakinwa bayamba yango maboko ya kofungwama pona qualité supérieure na machine ya sika kobanda fabrication ya bouteille kino traitement na yango pe mise en bouteille mise ya babouchon
na collecte yango ba étiquette pona ebima produit fini lelo na Kinshasa esengeli koyeba ke ABC Fresh Pure abimisi ba bouteille ya sika oyo bazako benga yango ba bouteille ya swag na izini ya ABC kuna maseki ezalaka te propriété au propriété traitement au traitement yango ba konzebele na ba cérémonie ba conférence ya ndenge na ndenge ba pona na bango ABC lelo esengeli koyeba ke bouteille ya kala kala mingi te ezali kosela na marché pe bouteille ya swag oya sika yango nde ekotikala pona consommation na bino. Alors Kinshasa mabimba Congo Brazzaville partout na mukiri soko moni murangi ya ABC oyo senga yango ba pesa yango tie deja valé ABC tie deja bi ABC pas encore allez bi bi aval bi hola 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 bi ABC ya soro yango na sibia café olicaps kuna pe bazali ko beta developer traitement ya photo na ndenge ya kusakana te ba mama ba papa boyo kelanga eloko yo olinga ka ko réaliser ba rêve na yo olinga ka ko kende na mboka Barack Obama occasion yango epesa meli bino. Cyber Café Olicaps.net, Mukolo idéologie et développerie en République démocratique du Congo, a fungoli ba porte panabino, visa États-Unis et loco pamba. Bana kintambo bandalu wangalia mape kinchasa mobimba, bako sabino te, kolukalisu sumosika te, yaka kobeta développerie na yona cyber café olicaps.net, okoza la desute. Develoterie a solo zobeta mara place moko na Congo oyo na cyber olicaps net na kitambo na venu du sambu numéro 11 donc son kiti maison mbungu o kiti na verdon tout na va venu du sambu o zomo tout droit point numéro 11 tant aussi au petit dev na yo bomba papier o toujours remettre en mode très jalousement pe garder mon très jalousement o zio yé na ngo to ko vérifier partie ba Congo na yo pe ba code na yo ao partie na yo ndé o ko gagner pe pour tenir Obama fara fara. Cyber Café Olicaps.net et Zomi na commune à Kintambo, na venue du Sambo numéro 11, Moussika Tena marché à Kintambo. Ma solo est DV, na Kinshasa, Evandikara Awa chez Olicaps.net. Ici c'est l'excellence dans la simplicité. Solo mon Obama, place ses affaires encore. Boya chez hey, ok yo! Béton armé babenga kayango, poto poto forte, papa, maman, ceux qui ont mêlé en Goza Moubima. Oyo ezali po na libota mobimba papa mama classe ezongi tangu mwana na yake na kotanga opesa kayeni nye ba mesanisaka mwana na mbongo te baloba pesa mwana na yo poto poto fortin soki ameli yango beton armé na récréation mwana za mobimba facile à préparer et en plus pesa ka fatigue te. Ba mama boyebi ke bana ebele ba beba po na bilialia pe bisenga senga na recreation poto poto fortin solution po na kolongo nzala na mabota na biso o tulobaki te eke yo olingi ko gagner visa ya États-Unis kende na cyber café Ben Lo Beach okobeta developerie na yo TikTok. Zela ya États-Unis e fungwami develoterie de na cyber café Ben Lo Beach bako sabino te bolanda makilela wenzete boke bana ba container na ba ligablo ba mamika ba photo ya Obama ozalaka na changu na commune ya Jili Masina kimbanseke ntsele maluku yaka kobeta develoterie na yo na ba condition ya kitoko na cyber café Ben Lo Beach oyo ezali na bâtiment ya Apocalypse 22 ozalaka na bandalungwa Ben Lo Beach ezomi na Toisondo pe lisusu po na bana kalamu na espace vis-à-vis na Victoire soki obeti kuna ozamo bimba donc ngam na siro yako kobeta bibeta betate kemba na misuba talibe makambo bele bele po na financer metanto na kati za ndimo na ti nga na sira ko za vérité po un terre bien la vérité puis la cible nos place a bien. Ce que tu as simbi avant. Ce que tu as été aux familles de quitter, ou quoi qu'il ne faut pas. La politique est de cette mission, c'est bien, mais il y a vraiment la question. Pourquoi la mission est de quitter les gars dans le monde? Là, là. Congo Kinshasa Yoka!
C'est quelle est la réussite d'un cybercafé Belle Lobitch et Zalinde na formation Oyo Bajana et Bazoa pour Kaka Bobet à Develoterie Nabino qui toko Pena Banor Mendenga Kakama Solo à Develoterie et Singelaka Zoué Ekeyo Oui. Souvent le Congo babenga kayango qui rigole de Ezaline Abassaché à 100 francs paye à 150 francs pour un petit peuple. Mwana ya Congo yoka! Nabomo ya mutu miliki ezali l'importance ya makasi yango ba Congolais batala pe ba pona kerigold ba marché nyonso ya Kinshasa na ba commune nyonso ba boutique ti na ba ligablo na ba chayeur ba yamba yango maboko polele po ba bienfait ya kerigold mokote ya koki kobosa na yango. Ezali na ba quantité nyonso olingi pe na ba chaîne ya sachet oyo bazali kobenga sauvant le Congo ya 150 francs ezali ya 100 francs pe ezali toujours na ba couleur traditionnelle na yango miliki en poudre ya qualité oyo bokoki komela lipota mobimba ezali se kerigold vraiment la sepeli mingi na miliki kerigold a facilité peuple congolais a bimisi miliki ya 100 francs na ya 150 francs alors a facilité peuple congolais ba parce que na difficulté ya komela kati ya rouge lelo ba komi komela miliki botambo la bokomona e page ya bateki ba tie miliki ya 100 francs na ya 150 francs ba na komela ti ya miliki ba ti na komela ti ya rouge et ça li ke ba tu ba sepela ya komona ke ke rigole bo sali yango ya 100 francs bo sali pe ya 150 ah ke rigole ba mata Bakita, Baba Lukana Mabele, Ba Congolais ba préféré na bango yo. Ekeyo! Ouais! Savourez les bienfaits de Kerigold. Na commune ya limité, ce que l'on peut développer, kende na cyber café pro concept. Ore bakako kende États-Unis d'Amérique, occasion yango yo cyber café pro concept café sibino. Bobeta développer, o gagné visa, o kende mboka ya oncle Sam. Papa, maman, Kinshasa pe Congo mobimba. Place Yakobeta Develoterie Ezali Kaka Moko, Cyber Café Pro Concept, Biganya Ganya Po Awa Ko Ganya Ezali Certain. Équipe Yaba Professionnel Bazali Wana Po Nako Zwa Bino Ba Photo, selon Ba Nom, Po O Ganya Develoterie Na Yo, O Zwa Visa Na Yo, O Kende États-Unis d'Amérique. Awa Na Pro Concept, Soki O Besi Develoterie Na Yo, O Ganya, Équipe Yaba Cyber Café Pro Concept, Doko Akompanye Yo Na Ba Demarche Nyo So, Si O Zwa Avion Na Yo, Pe O Kende États-Unis d'Amérique. Pour qu'on ait place, on a photo au Félété. Il y a quand même place, on peut faire un visa sur aux gens pour gagner. Qui est pas la loterie moins chère? On a bien la Kikuiti Pamba. Référence au Pesagi déjà. En diagonale, la mosquée, 11 drapeaux aux États-Unis. Yo Mouto Betara Betara Ozoarate. Mala Oyo Pro Concept a pessi aux chances. Au bénéficier d'un secret. Au tout en haut à Néo. Pour yo, au gagner. Cyber Café Pro Concept Mosika est dans la 7ème rue limitée résidentielle en diagonale dans la mosquée. Soki au moni 11 drapeaux américains, c'est que au commis na Cyber Café Pro Concept, au beta de veloterie, au gagné visa, au kende na mboka ya oncle Sam. Pro Concept, équipe yaba gagnant. Ekeyo! Ba famille la soupe loué mambazali na mawaya koye bisana baninga pe baye bani na bango. Sango ya liwa ya mwana na bango ya mwasi nye spesseur na kombo ya Nina Lasu. Oya kufa ki mokula ya samedi 5 octobre na mboka Afrique du Sud na age ya 33 ans na tina ya maladi ya tango mkuse. Mokolo ya vendredi 11 octobre arrive ya kor na aéroport ya Njili na ngonga ya 12 heures. Pe bako expose yango na salle Maisha Park na place royale na commune ya Gombe. Enterrement ko salle mamokolo ya samedi 12 octobre na cimetière na nécropole na commune ya Ntsele. Cité d'ambiance na bon marché olingi kolian tabana soso ya moto kené na chef. Yabiso eratakate. Ambiance, oh ambiance. Kopema mo pepe ya Kinshasa na weekend na pokwa ezalaka na combo. Botu nanga wapi awa na chete ya de bon marché commune ya Barumbu de référence ya ambiance ya Kinshasa batumba kana bango bantaba basala kana bango basoso kasi secret ya etumbeli ntaba e fandane awa na chete basi pe mibali bayaka kowelela kosomba parce que ekateli ba morceau
il faut aux ala locaux la bande ko nenga basa la kayango a part ko nyengele la yo matungulu na kati ya soso soki poza na posa ya pilipili ya kobweta ba kobwetele la yo pona masola taba batika na bango batika tokangi masolo na kati ya bon marché na cheta tokangi masolo nyos oh moni pendant la semaine to travaille trop. Ya on a préféré chaque week-end. Koya a on achète à deux. Kolia tabac, soso, na ba brochette, na makemba na bango. Ya on a ben ba vrai chéri loko anga, ba vrai dio, papa, maman, boya la achète à deux, bo sepela makasi. Elengi o wapi? Tolo ba lisusu nini? Soki olingi ko sepela. Papa, maman même na bana na ba week-end. Boya kabisika batumba kataba ya kitoko, soso ya kitoko, mokote na terrain, jete ane champion. Eke yo! Lelo ba sede ya single, education ya wera ebimi, bo kende kusomba. Naveko katoliki, damba mwana. Naveko misilmane, damba mwana. Naveko protestante, wera son. La star la plus populaire de l'Afrique centrale, le seul, l'incontestable, l'inégalable Ngiama Makanda Weransan, étant ambassadeur de la paix, Binonio Soboya na édition originale na victoire na Oshwe et Paiwap ba cédé ya maxi single éducation à Weransan et ye bota la nenge ba bazali ko somba yango ba fanatique nyoso. Weransan est très touché pour na éducation à ba congolais. Prise ya conscience oyo weranson azali ko senga na ba étudiants nyonso ba yeba na kotanga malamu pona lobby développement ya mboka Congo e monana duro weranson alobeli biloko mususu te kaka éducation papa maman mwana nyonso yoka disque oyo eza kitoko yo wapi Merci vraiment merci na wera ndinga bimise libiso CD audio po ya monde mtebeta na baba na bavatir to dana po sa ya audio po na kuyoka nga ngoyo deja ya pele ba ya tubo ya weli sa po ya benda ya bino audio deja ebimi merci wera san et que yo marche pecos pardonnance fiers agaves sont tous à l'école et comment na ngoko mesano chaque dimanche jaiko langa langa abeta kan extrema campagne bo kindiku Ya Josan Nyoka Longo le vieux bombas et longo na orchestre de toutes les générations. Zaiko langa langa kolomboka bazali ko bengi sabino na mobange na concert oyo ba kopeta mokolo ya dimanche oyo à partir ya 17h na extrêmement campagne. Mobimba, boya lisusu ebele, ko passe ba bon moment, elongo na orchestre na bino, saiko langa langa, cadeau signé, c'est Big Esperel. Allez, yoke loko. Bueno! Boyoki elinga kolakta keto komi na suka ya présentation ya CNL na ifis mani na zalaki na sengo makasi ya kupresenter bino yango mbote pe joyeux anniversaire na Juvenal Mbembo oya landaka CNL lisusu na Fatou Chams pe lisusu na Fabien Molanga kasi ngai na bino tokukuta na lobby na kobosa na bino te ba mama boyebika ka ne mwana na bino Cherry Land alubaka ale la bino fort po ba kitoko yo wapi eki